ya biso pe ya troba ebya ngo soki to sale loko te itoko monango la police américaine de sikoyo penza balekisi. Bande ko balandi ya vuvwa mu télévision mbote na bino boye imalamu na kati ya etando na bino ya bonsomi etando uye na tina moko se ya kola musa makanisi ya baindo banso na kati mukili pona kopesa bososoli na baye banso oyo babungi nzela na eleko oyo donc biso baindo to bungi nzela tena tina wana etando oyo zo lobela sango ya lobiko ya baindo moko se na mukili yali bongo lisusu vuvwa mu télévision to tondi no botondi tango nyoso mona ka biso liboso ya etando na bino. Na roli ki a été tomitu na rasus mutunate pona nini tango nyonso to hotel sabino émission face B de l'Europe. Face B de l'Europe émission moko isalemi na tina se moko ya hotel sabino po ete mikolo mileki biso nyonso to kenaki na gloire ya Europe to mona ki ete Europe ezali continent moko za parfait paradis sur terre nzoka nde kuna milelo pe ezali kuna makambo ebele ezali de oyo ba moni sara biso te oyo balinga ko hotel c'est pas ina biso te de natina wana vuvwa mu télévision et kumbeli bino na concept nango ya sika face B de l'Europe ezo kundula bino oyo nyonso bomba mana niveau Europe to kwa bon komuntu na bino yango na mpoisa pe na miso na bino nyonso po ete bilenge badala pinza te na kati ya makanisi ete bomo ina bango nyonso ya bango bakuzongo bongo lususu na mikili ya poto pe biso moko pe na kati ya bela Afrika to kuki kosala nyonso oyo tolingi pe ko se développer ndenge oyo esengeli de natina wana batata pe bamama. Lelo biso na bino to kabola bongo lisusu makanisi to kopesa bino sujet moko eza motu ya makasi matonge oto bengaka matonge matonge oyo ya Kinshasa te kasi oyo ya Bruxelles eza précisément na porte de Namur. Matonge wana mingi ya bato balobi matonge ezali esika oyo biso bayindo tokenda kokutana biso bayindo tokenda kosolola eza quartier na biso bafricain sur place na Bruxelles. Et c'est quand ils représentent la diaspora africaine et congolaise sur place à Bruxelles. Et c'est quand ils ont tout le monde qui est là. Ce qui est le Congo, l'Afrique, ou l'équipe par Bruxelles, et ils ont 5 ans pour être au Kenya qui est en Belgique, et 5 ans qui est au Léka par Matongé. Pour nous rejoindre, moi et l'autre, et c'est quand ils sont au Matongé. De tout le monde. Mingi ya batu pe bakendeki na ko inventer yango matonge ezali esika moko ya kitoko ya malamu tokutana kuna kuna sokeyo kozange loko te nyonso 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 bandeko amekaki kotalisa ndenge nini matonge ezali laki kasi lelo na kata face B de l'Europe bandeko na ngai tozo kundulela bino vrai face ya matonge oyo bayebisaka bino te ndenge matonge ezalaka bomona yango tamusuka na bilili pa nyonso nyonso nyonso. Ma solo pe betami. Tukutana na Bruxelles na matonge na cafe ya Kingandi. Tukutana na matonge na salon ya Kingandi. Tukutana na matonge nesika moko boye. Mais mingi baye barate réalité oyo matonge bombi na kati wana bandeko balandi. Yambo nanu tokota pena muzindo ya manako to ntota sabino lelo. Tokende nanu na ko talisa bino to pe ko faire visiter bino. Réellement matonga ngo tant to sala visite na bino. Ezo senga bozala attentif na maye oyo biso to bimisa parce que za réalité o to hotel sabino pe baye oyo ba komona été réalité na to loba ezali bongote bazali pe na ndingisa ya kobenga na vuvwa mu télévision ya kotinda bilili mususu sa contraire na vuvwa mu télévision po été ba ko bon ko contredire biso par rapport à makambu oyo to hotel sabino po na mukolo malelo na roli ka été ceux qui tozo beta en kota moko na régie bo pesa biso élément ou une dingue tokenda qui visite na niveau ya port de Namur na Matonge précisément na XL bisika na bilili.
tangi kobonga ya Afrique ba politiciens ya Afrique abasa colonisé yango balata ka costume te dit ya colonisation ba religieux ya Afrique abasa colonisé yango basambe la kanabala ya colonisation ba scientifique ya Afrique abasa colonisé yango batanga kanga ba langue ya colonisation colonisation e banda utakala ba imposa biso yango na makasi soki tolingi ya poesi la tolongola makambo nyonso kozwa na ntango colonisation nous a colonisé Afrique a colonisé nous a colonisé nyonso a colonisé nous a colonisé Afrique a colonisé nous a colonisé nyonso a colonisé Bueno no, eso la que sabo un bueno. Combo pino, commandé à pièce et un go. Nova frontière, commandé à pièce et un go. Pacabola na Berlin, aux Alacate. Lilo Luga, Nova Boca y a vie. Boca nini, terra mondi, na kate zati. Nova continent, ma kambe, me va coloniser. Tous a colonisé, tous a colonisé, tous a colonisé. Tous a colonisé. Afrique a colonisé, nous a colonisé, nous a colonisé, nous a colonisé, Afrique a colonisé, nous a colonisé, nous a colonisé. Matondo mingi bandeko na olika ete wana to tamboli na bino to suki na mwa wana de tozo koba na visite na biso na kati esika to suki wana bomoni bino moko ndenge to leki na galerie oya liboso pe to ke na galerie Dixel esika oyo matonge kenda sango galerie wana na olika ete ezali galerie oyo bomoni bino moko na kati nini ezo leka na kati na kata galerie na bino bomoni makambo eza na kati Na ebite to na kata galerie na bozi magasin. Na kata galerie na ebite soki bozi ata bijouterie moko dans la kati na kata galerie na rolika moni ngote. Mingi o eza na kati wana eza ba salon de coiffure. Na o to benga ka ba café, o benga ba café na na niveau ya Bruxelles et sika kani ba ndeko bazo ke nokolia mo ntaba. O yo mingi mingi to su na kata ba galerie wana. Mais pona nini
na kata galerie wana ba pesi biso eza quartier ba pesa biso soi-disant entre guillemets l'état pesa biso yango l'état belge ba pesa quartier wana tu biso moto modifié on na ba couleur na biso mais pona nini to kei na kata ba galerie wana to moni mingi mingi ba salon de coiffure pe ba café et si ba bazo ke nomela mo copo ne si ba bazo kat ba bazo kat la souki ne si ba bazo teksa minduli to pe ba cd ba vidéo na ba théâtre nyon so wana ezote kama nesika wana. Mais na kati wana tutuko lomona ta bibliothèque ezate et si ba zote ka mikanda obiso to koko tanga makambo eta l'histoire na biso kutu kuna kusimba kutu te eza ne sika moko te za exposition moko boye ya Congo to pe ya Afrique to meka kotala nanu to pe bana ba ngiba ba histoire même to bankota to meka oye bananu mwa mukie na kwa na mat na porte na mio kuna na matonge to lika to moni yango te to moni eloko moko te na kati wana. Mais oh, tout le monde est salon de coiffure. Mais tant que vous avez un développement, vous avez un tel Isabino salon de coiffure, un rôle dans les années. Rôle dans les années. Dans le café, un rôle dans les années. Pour le coba, Nabino, pour tout le monde, vous avez un chien dans le monde. Vous avez un des choses en côté de la régie. Vous avez un élément pour être un bon sous visite. Nabiso, si vous avez un peu de ça est la bino moi synthèse nango na lwenge sengeli et sika na régie. Yindo tous en la kata passe, Africa na biso le lo et en la passe. Kasi passe en go et kosira la pambadie. Passe ya moindo et kosira la btd. Yoko sengeli et zala na yetumba moko. Pe moussala moko o et kosira sa passe en go. Sengeli et zala pena bato moko. Oyo bako yako kunga po basi sa passe en go. Tongo bato yango et kosala kaka ngaina yo. Yo oyo le lo tous en la passe. Doze la teba pa ya bauta li banda. Po pa ya kosili se la biso passe en go. Kotiko kim Africa po passe yeleki. Kokenda kako luka bisengo na libanda. Kokuna bisengo zana kati ya bohumbu.
bilanga oye pana bino moko bosala kate bozo kende kombolela mondele banzela oye pana bino moko botala salite pai biso boza kokende kobokola bakoko ya mindele na ba homme de veillard basalite na bango bozo simba na maboko bandeko nanga ata posa mbongo eleki kasi boye bakobatela lokumu ya loposo mwindo na mokili tobisengo na biso eza awa na fik na bomengo oye etondi na mabele na biso toluka banso tokota na mozala tosalela mabele tosalela bamai tosalela bandede tosalela mabanga tosalela nyonso oyo toza nango awa komona tokozwa nyonso toza koluka libanda po afrika na biso ezange loko te afrikain mpe yakoki kozala mobola te na mokili yango tika lelo biso nyonso panafrika tozwa mokano ya kotonga afrika na biso tobongisa afrika po mpasi oyo tozomona lelo lobi ezala te na mabele na biso Matondo mingi na kolika ete tozo kende malembe malembe pona romoni sabino lolenge oyo mosale zali bongo sale mana kati ya vuvamu television na kolika ete tango boto tamboli susu na bino na balabala tope na nzela na kati ya quartier na biso matonge tomoni otobengaka mingi mingi ba alimentation esika kani bazo tekela biso bakwanga na biso utaka bateke kwanga na biso ya ya pembe otolingaka wana esika bazo tekela biso pondu na biso moi fumbwa likayabu mafuta mbila nyonso tomoni ba magasin wana mais kasi ba magasin wana za magasin oyo ezali biso ba congolais te tozali ba propriétaire mabele yango biso ba congolais te bato baza ba propriétaire mabele ya ba magasin wana eza tomoni bien bomoni na bilili ezali ba indien na ba pakistanais donc lelo soko komi na niveau ya Belgique poli ya kwanga tolia likayabu tolia fumbwa oyo limeka kolia bilolo esengeli na yo ke na balimentation oyo ezali ya bapakistanais to pe ya baindien me kwanga ya biso me moto azotekela yo yango indien to pakistanais bamagasin nyonso tomoni wana oyo ezokotisa misolo meme ya biyema bolimbisi tomoni ke bamagasin wana eza bamagasin oyo ezali kaka ya ba expatrié ba congolais te tozoloba ba indien to pe ba belge bango ne bazo batima magasin wana po bato baya kolata esengeli basomba pa bato wana toyebi te bandeko na ngai me tozaka na kati ya quartier matonge tomoni espace voyage esika bazo tekela biso ba billet oyo toyelaka nango awa na congo ezali compagnie na biso ba congolais te donc toza même donc to somba kata ba billet ya oyapa boye muta sali si agence wana esika tokenda kosomba ba billet mutu wana ganyaka mbongo ebele na kata ba promotion akisenya senya contrat na ba compagnie aérienne po ete ya tekelaka biso ba billet afeelaka biso mpe ba promotion nyonso wana eza nango na maboko na biso ba congolais te tokotanga bakombo te so eza ya banani me bino ngo boyebi bokendaka matonge bokomaka na matonge nabi bien oyo azali na vie contraire aya kotalisa biso keza bongo te nini tongi toloba mpenza tozomona biloko nyonso oyo ekotisaka mbongo oyo ezopermettre même na communauté na bino bokoka kose développer epermettre communauté na bino bozala makasi po ete bato basaka na bino te ekonomi nyonso mbongo nyonso ezokota ezokende mingi epai ya bapaya
Ce qui est comme il y a un niveau qui est un peu plus grand que les Pakistanais. Billets d'avion sont bien pas les Belges. Si vous avez un bongo, vous avez un Western Union, vous avez un monogramme, vous avez un billet wana. Donc, vous n'avez même pas la possibilité de s'organiser, de créer un fils qui est agence Moroboui. Ce qui est agence Moroboui, c'est le même Africain, ils ont encore une mafia. Si ma mikolo 2-3 jours après Koufi Nango. Tous les gens qui ont été en train de se faire pour permettre que l'économie n'y ait pas de l'économie. Donc, tous les gens même pas contrôler le lien de l'économie. Pour que nous contrôler le lien de l'économie, créer les mêmes crises. Quoi que les sous-soutés. Pour nous, les sous-soutés. Fumbo les sous-soutés. Pour que nous nous contrôler. Aïe, il y a autant que ça va marcher. Aïe, il y a autant que ça va camouiller. Il y a peur que nous n'attendons pas ça. Glaciaire na yo ya fumbwa tango komi na ngokuna okeika ko tekela ba indien wana donc nyonso oyo tozo mona awa na kati ya république démocratique du congo ezana ba food market ezaya ba indien eza kopi kole ya makambo esale marabiso na niveau ya europe na ba quartier na biso économie nyonso consommation nyonso simami na maboko ya ba tumususu. Ils sont incapables de recréer l'économie. Mais il y a une différence dans les quartiers arabes. Par exemple, dans la rue de Brabant, au niveau de Bruxelles. Au moins, dans la rue de Brabant, au côté de la rue de Brabant, il y a une culture arabe. Il y a une culture arabe. Au moins, dans le magasin, il y a arabe. Au moins, dans le bureau, il y a un arabe. Mais maintenant, il y a un peu d'arabe. Ba banque eza kuna na kati ya barab. Ba lo jara mbongo na ba wana kati ya banque européenne te. Pi bat bazo salape kuna na kati, bango moko barab. Oza na magasin na yo, ozu yo na bana na yo, bozo sal na kati ya magasin na papa koza la absent, mais moi on a remplacé. Siko biso to komi ebele na mikili ya poto. Na ba porte de na mirwana, na matongé. Ceux qui sont incapables de retenir épicerie, de retenir mon magasin, mon repos, de retenir la batte biloko. Nyonso, même des moments là-bas, nous sommes au don d'oua, oh bah cabello, oh bah maman foot aéropacola, oh bah nini boy, nyonso tout wana va magasin, nyonso tout wana, ils sont tenus par des arabes. Ils ont angoté, bande konabiso, bah congolais, ne, bah ça la ramakambouana. Tout bande qu'on a besoin africain de faire la macambouana. Bango bazan la bango temps sur simple commissionnaire ndenge za la ka o kezando o zo mona bana mo bazo lando na sima o ya ko somba boy ya ko sala boy tala ku tukoto ndeta la ka bien. Donc na to comment la besoin commissionnaire. Soko lingo teka. Lelo ba to comment teka na balabala. O mona mama moka telemi na coin moko boy. Azo teka na ye safu na ye wana na balabala na bina na Bruxelles na balabala. Kana porte de na mur wana. Ozo teka kaka noir. Donc, on a déclaré que les gens ont été déclarés. Ils ont été déclarés. Ils ont été déclarés. Mais le problème est que les gens ont été l'économie est athée. La plupart des gens ont été déclarés dans les hôtels, dans la galerie. Les gens ont été déclarés surtout dans les dealers. Les dealers ont été déclarés. Il y a des bangs. Les gens ont été déclarés. Comme ça, ils ont été déclarés dans la porte de la mur et ils ont été. Il y a eu bien à 85%, tout comme à 90%, il y a eu un bang. Mais tant que vous avez un bang, maman, Mukolo, Azana Katia, bar, tu peux faire un café. Tu peux tata un café, Mukolo, Azana Katia, café. Il y a des gens qui ont un bang, ils ont un bang, ils ont un bang. Ils ont un bang, ils ont un bang, ils ont un bang, ils ont un bang, ils ont un bang. Pour ce que la police a la police peut attirer ma caméra. Pour ils ont surveillé bah ma caméra. Bah on a battu Garabangi. Bah il est bien que ceux qui battent qui bangi na bongo ti et sili. Bah qui n'ont pas le quoi va ça la raté. Bah ça peine na ici comme on retire au bon belambo ngongo. Bah on sale nini. Bah qui n'ont ambiance. Au moins la montu a vu tant sumbongo bien na mukolangwana. Aké mbala moko na maison moko boy aké ko musombela mutuka
mais mutuka oyo muta osala musala na compagnie po somba ngo azula na crédit mais yo ke du coup ozolo ko somba osombi ngo mbala moko la police mamoko ebike yo sala raté moi moi tona sala raté mutuka na julien ngwapi me batiki yo kendo ko somba tango osombi après ba ba sanini bakangi mutuka tango bakangi mutuka bake na ona concession bake ko texte ngo lisusu donc ça veut dire que avenir ya bilenge ya jeunesse baza livré na bango moko et ça sacrifié bouta la porte de Namur topé matongé beaucoup misaka et ça les biso bon na kata passe jeunesse ezo moisir na délinquance moko makasi ceux qui ba yokanité wana ba parents ba fandi na kata ba café bazo mela na bango mo kopo bazo mela mo kopo et puis mo kopo tant zoba mo kopo au moins pena mutu mbimba pena meli pena bouteille djibie moko pena sili sango pa mais vous tambola nan a tambola pas vous tambola droit degré à bongo mais bana libanda ilo a osa les ate ndenge moko ba jibi zaleli wana ba yena ngoti na kati ya république démocratique du congo ba yena ngope awa donc makambo zo mona wa pakistanais ba indien de bazo teka awa eta ndenge moko donc bo espérer na bino teke muta zo uta mikila poto aya aya la bino développement moko bo soki ndenge nini te. Il y a cela 3 ans, 4 ans, le combattant le bar qui non président le mais si quoi permettre le Congolais de s'organiser mais si quoi binomoko na binomoko kuna tant que bofani nakata quartier na binoana combien de bandes bilenge ba koti nakata ba bandes ndenge bomo na ka kuluna kuna pe bazali ba tuma tuma na bande na bango. Ceux qui sont sakani, qui sont dans le champ de Bango, ils sont éclatés à Bruxelles. C'est grave, ils sont tous les coups. Bruxelles, ils sont tous les coups. Sal, thé, pour nous fêter. Ming, ming, tu es sal, pour nous rouler, pour nous entendre. Tu es un homme malade. Maintenant, on peut dans la canine, à pointer. À pointer. Donc, au pointer, on est dans la rabatubimbeli. Bisson à bisson. Car ndenge bakaboli awa na ba parti politique na makamunyu ndenge zo sala masala masala ma awa kuna pe daka ndenge moko eloko moko ebongani tana ngote so ndenge nini biso ba tofani na mikila poto tozo ngato pesa leçon na ba tbasa na kat Afrique soit disant ki biso tana pays moko développé te mundela daka na formule moko mundela daka na formule moko aluki kaka moyen ndenge nini na ko maintenir binyo na kat misère ko okanisa ke noto ke mikila poto poto échanger que tout ça la mentalité mususu té oh bah tu batangi classe kuna baza té tant ou kaka sili si classe nenge ba sili la classe pe awa kuna pe musala malonga pe zate et lo comment pe ya sala malonga pe zate donc au senga na bango ba kota pe kana kata délinquance wana yango moni bilenge na kati ya niveau Europe même mingi bazo mi ko sala effort ya ozonga boulot dara moko tout ala ba dealer. Bande konangai na lobby oyo azali na makanisi contraire baya au contraire contredire biso na niveau ya pouvoir mon télévision bo tozoni nga to moni ça lo lengé oyo port de Namur azali obokumiseli économie na biso nyonso e fandi na maboko ya ba indien ba pakistanais pe ba belge bazo continuer au contrôler biso kaka ti lelo kuna donc tozana biso kaka donc tozana biso kaka coloniser. Ma forme nyonso. Yango wana batata pe banengwa. Tozo wa mokano. Ya kozonga epai na biso. Po ete to kwa ko eduke bana biso na ndenge sengeli. Po e permettre biso to kwa ko développer Afrique na biso pe batu babanga biso. Parce que tant que tozo kuna, tozo luka moyen to la sa image ya malonga ke biso tozo malamu awa na niveau ya Europe. Que bino bat bozan Afrique bozan malamu te. Ezo kumba mbeba makasi bozo pesa espoir e pa ba ndeko na bino baza awa espoir moko obino boyebi ke non espoir wana e ko kumba ba tuska ka sena liwa pe na kata misère pe na kata pasi mais tozo inga koloba bosolo wana te donc en tant que patriote oya lingi ba ndeko na ye pa lingi mboka na ye sala makasi ya ko dénoncer makamunyo so wana makamuna lobi tokabola pe makanisi wana na ba ndeko mwa ebele. Tu as vu ma canchon, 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 tu as vu ma canch
Donc to sengi na bino boko kwa kotombo la mingongo na bino pe botalisa. Biso na niveau ya vous voir mon télévision na émission na bino face B de l'Europe, tous a prêt ya koyamba bino pe ya kwakeyer bino poete boko ko sala ba témoignage o isengeli par rapport ya bomo o ibosa na ngokuna. Le batata pe banengwa to yebete likambo ya télévision ezali kambo ya ngonga. Na kolika ete biso na bino to kutani na manaka o ezali koya. Poete to komi na suka ya manaka na biso. Kasi ya mbonanu to kotombela. Na bandeko banso o ibazali ko sunga biso. Na musika to pe na pembeni matondo mingi na musala munene bozo kosala mukona mukolo. Poete to kwa bonso ko la musa makanise bandeko na biso. To kotonda ekipe tekniko ezali ki bongo susi ya vuvam televizion esunga ki biso. Pona kosala manaka nyoso to zosala. Mukolo na mukolo bazali bongo lembate. Bakene mobembo bazonga baza elongo na biso. Poete pona kosala musala yango. Matondo mingi na tata kwaku elongo na tata mbala. Pona nini te epai bongo susu ya realizateur na biso tata Nsimba le superlatif oyo bazo bunda tongo nzanga pokwa poete pokwa bongo suko zwa bilili ya malonga. Matondo mingi bandeko balandi biso na bino tokutani na manaka oyo ezali koya. Matondo mingi. Ezo sale mala mokili tokyo belango deja ba imilia biso pe ya troba ebya mgo soki to sale loko te itoko monango la polise américaine ne sikoyo penza balekisi racisme et narcisme sikoyo penza balekisi soki to sale loko te itoko monango na boi makasi bato bazotamba.